Di, yo nazonyokama mpo nafutela yo minerva 3 fois to oyebi te vraiment. Papa, yo moto oyebi 20e lettre alphabet ezalaka nini? Yo omoni nga naza joba lokola yo? Ezalaka te. Eh, omoni ezala te ke wapi? Nani? Papa, mama mapaluka mbongo nyongo. Ye pe apemaka te. Loba naza te. Papa alali alobi aza te. Kuli, somba tomate ya 200, litungulu ya 500 na mafuta ya 500. Oyoki? Sala noki ngai nazobima. Papa, moi je note kasi nasomba epa mamu. Te, mamu abongisaka te. Kende epa mama Adolo. Papa, mafuta mbila to ya huile? Ya mbila yo. Papa, litungulu ya mobimba to ya kokata? Ya 500 yo. Papa, nayeba lisusu te oba 500 litungulu na 500 mafuta. Yo, baluka yo. Na ye mpo na reclamation ya mwana. Bopesi mwana devoir, bolobi a dessiner aigle. Mwana dessiner aigle, botie zero. Mpo na nini? Lakisa. Ah, papa, ebongo oyo aigle? Oyo eza aigle te, eza sele yo. Kuli, opesi nga esengo vraiment. 81%. Ozalaka nde mayele boye. Lelo nakolia te. Zwa biloko na ngai, lia, lia. Lelo eza mokolo na yo. Mbote papa. Kuli abosani bulletin na ye aye na oyo ya ngai. Kule tokomi na janvier mbongo nyonso tofetaki nasombelaki yo bilamba ya bonane awa tozali kokende koteka gene mpo tozwa mbongo ya kolia soki moto atuni yo koloba te oyoki Hey, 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 papa stop wana nini ah monganza papa mokolo boyoka so aza na nini na kati papa leka nao oyo eza huile oteka ebongo eza nini mm. Naloba gene mpo papa beta nga. Liboso na yo ekimelo na ngai Yesu Kristo mobateli na ngai se yo Masiya natie motema epai Eloko nabengiseli bino awa ezali mpo na mwana oyo azolanda kelasi malamu te. Batuni ye qui a decouvert l'embouchure du fleuve Congo, alobi eza ye te. Kuli, eza yo? Molakisi, mwana oyo ozali komona, navandi na ye banda bomwana na ye. Ata mai ya ndjili oyo tokoma te. Mai ya makelele oyokaka tokoma te. Ebongo kabaka te ya fleuve Congo nde ekokende ko decouvrir ya mbushi?